Na Takaza Esepelisa Toda abangaki tumba taba Oka Kelesha Roston na Kanana Takaza Esepelisa Chérie, ntango nazolata kuna naseki makasi e babengi ngai lobi te ma fatigue tozalaki nango tozotala batelevizio te ah. babengi ngai bayebisi ngai balobi paster mo azocritie ngai oh, alobi eh, toza na temps ya, ya, ya parole eza temps ya, ya miracle te il faut moto ayoka soit disant liloba mpo abongama mama na miracle est ce que makambo nazosala eza magie te oh. nayebisaki yo eh, mais chéri ekobangisa bango donc nde eza na bakoti mai eh. bakoti mai baoyeba te baza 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 na eloko te omoi lobi obeta ye deux plis obeta quatre plis omoi lobi ntango ozotoka nga mona na ye na papier mouchoir nabeti boye nabeti boye bamuta baomona babika onction ya nde eza boye Takaza esepelisa Oli ba musicien basalela bato ya mokili ba chant songo nalingi nasalela chant ya nzambe kua na osanction na jésus mpo Yesu na nga yo pamboli ngai yo pesi ngai oyo akolia lokola pain moto elobama mingi na bible na tie pain yo pesi nga lipa me natali namoni zida nazali na nzala me azosenga te makata yo liya ye yesu e makata yo tonda ye sheri bandimi te mpo na nini te sheri ata lipa mosantu yango ata yo moko vraimen ata yo moko nasala nini ah, te yo oza na nzala ngai asimbi lipa nazoi sosi komakata olia otonda sheri oh. makata yo olia oh. zidani baloka yo nazosala yango mpe charme te oya liboma liboma mpo nalingako mingi eh. nakokaki kosenga kanda ya nzambe makala moto ekitela yo omiyoka soni te ntango oloba bongo eh. kanga motoki na wana nzambe ayo opini yo pamba omoi so tosalaka ngai na yo eza ligablo chrétienne so oyeba te ya ligablo chrétien kokanisa te oza soni nde oa pasteur ah, nayebi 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 bongo nakosangela tunanga nini chéri ke noir eza nécessaire na, na parole eh? eza nécessaire na parole bakosanaka bayebaka te Kabananga okosha na Takaza esepelisa. Nayebisi yo cette semaine chérie naluki eloko moko awa nandimi te bamasalaka bapaster baoyeba verse wana verse nini nake na bango mpenza na na épître des catholiques oh, eza na livre nazwi yango na bible ya jérusalem eh, épître des catholiques nayebisi yo bacatholique baloba eh. donc non yango tokritike bato wana te ah, merci et puis chéri tunanga nini na change voix ya te eh. bato nyonso wana voix bato nyonso bazotya nalongoli yango nayela oyo ya ngai hey! yesu ekili kaka ndenge ndenge mona bango eh. Ndenge moko ekomaka voix moko. Eh, nga loki bango. Hey! Hey! Kita mwa moke, kita mwa moke. Hey! Te wana te, mata moke. Yesu Te, Nkolo. mata mwa moke. Jésus. Yango wana. Faut mema yango bongo na tendance. Faut kenda nango bongo na na nini babenga yango nini nuance. Yo osa Ah, Paul a dit. Bato tout baosalaka eloko moko. kasi yango kaka po bayoka. Donc, Obiso okenda ngo na bazwi kaka mwa voix katikati ya bato baolala. Bill Clinton. Voilà, soki ya Bill Clinton, mami kango kuna sikoyo na mateya. Meka ngo na Bill. Jésus! Bill abeta. La Bible déclare. Nde Bill abeta yoke loko. Yo sikoyo. Gaso bazinga na kima bango na modèle ya ya, ya brigade mais ah! Kende na ngo na liteya sikoyo. Jésus a dit. Enoka yango. Jésus a dit. Eh, okende neti nzembo mwa nuance. Osala nga pe ya calme. Po ba fan ya brigade, ba fan ya Bill Clinton ba se retrouver na mateya. Na temps oyo mpenza boye chéri il faut oteya ekoma na temps nde ba musicien bayembaka na temps kote il faut ekoma na temps donc yo mpenza kuna naokontele oyo obetela neti obeta maboko hmm. nga mpenza naosanti kino oyo ata yebisanga mwana mafifi moni bata wana eh. biso siko tobeta ngo na basha na biso wana awa awa te yo kende no kende no na benga. Esengo nde naza nango kaka nde opela etaka papa mosala na ye ebongi donc azwi su promotion na mosala na petit tiaka abengi magi lubaki abi boye napesi yo mwa merci ebele mabonde na yo esali lelo ye wana aza na france alima yebisa pasteur modero vraiment donc nzambe na ye asali abi kokosa te oza pasteur elko parce que mabondelaki mpo na biso non mabondeli ya elko eh, prière eza lokola laisse moi te dire oyo ya liboso nde epesaka mwana baoyo etikali nsima eza na effet te donc prière na ngai nde moto esali makambo nyonso oyo obetama liso elko bon elko en réalité mpo prière nde ekoma na baeffet il faut napambola ye na tikela ye yanga mais c'est pas le moment c'est l'essentiel ka nzambe na ye vraiment asali na pali na ngai donc namoni vraiment mingi akosala te papa alobaki napesa yo oyo papa abi napesa oyo vraiment wana dimi na ye oyo eza mpona bandimi ata miliki apamba osombela bango epuis nabaki lisusu telefone nango atindeli nga telefone atindi yo mpe telefone abima yebisa paster donc ye moko oya bokutana papa tyala nsima na bolingo nzambe pambola mwasi oyo azala mwasi ya lokumu na mboka kongo pambola source ya mosolo esika euti mpe pambola mosala oyo epesi mosolo oyo mpo mbala nsima eya oyo te me eya ebele koleka oyo boye nde nabondeli na nkombo na yesu amen, amen papa. Mase sikoyo nde nanda osala losambo boye moyibi aye adui dime sikoyo tokolanda ye to totika moyibi akende nde biso toza koprie ah, papa mama nyonso kaka nzambe moto abongisa soki moyibi aye azwi azala mbangu mase azala mbangu soki aza mbangu te je te dis na heure oyo 200 dollars moyibi aye abendi akei nango ah tokangi te mamu nyonso kaka nzambe abongisaka so mpe nzambe alobaki bon nandimi te ke moyibi aoyaka abotola mbongo na mboka paster esama te nzambe amodire ye paster naza likambo ya koloba na yo nayebi te osentir courant oyo ngai nayoki Pasteur, non, kozonga te. Ozozonga pourquoi? Te pasteur, nayi ka na changer position. Qui suis-je? Mon pasteur. Alors, et pas pasteur, babombelaki eloko te, babangaka pasteur te, et pas pasteur tabou ezalaka te. Tabou ezalaka te. Pasteur, Nzambe na ngai atalisi nga makambo ebele na nzoto na yo. Oza sembe. Ma sœur tika eza nazozwa ba prophétie na nzela ya loboko na nga ndenge esimbi yo nzambe atalisi nga eloko moko mobali no azwaka mbongo ebele mais oyo alakisaka ezalaka moke omoni mandefo ozala na bitide ya kokata non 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 na mama clara est ce que likambo nayebi so nakosi ah, pasteur bon okosi te azali kopesa nga mais ces dernier temps nako remarke ke moko wana mbongo azwaki apesi nga ndambo ya moto ya mosala na bango aye alobi ke ayebeta lisolo mama tosali cope moko boye na papa eh, eh, boye na abeteli nga lisolo nde nako remarke ke mbongo yango apesi nga alakisi nga ma nyonso oh jésus tika nazobenda prophetie na mandefu tombola mwanga moke zala concentré tika zala concentré tika nazobenda prophetie na mandefu nalobi mama clara yango oyo prophetie oyo shida mama clara nalobi eh, mobali na yo n'est-ce pas changer heure ozonga na ndako mikolo azwa ya retard nakosi oui mokwana ozongaki butu chez naobenda prophetie nazobenda prophetie na mandefu s'il te plaît naobenda prophetie na mandefu ah, nana okota bayebi ke nazoyamba bato moto akota aza te oh ma sœur clara Parce que professeur ozoloba eza ya solo mais boye vraiment mais mama nalobi nga moto nandimi na ngai olengisaka makasi quel courant Pasteur te, pasteur boye te. Non. Ah, pasteur boye te. Te bandimi bongo kokuta pasteur. Bandimi bongo pasteur. Kokuta te toza na kati église pasteur. Pasteur vraiment pardon. Donc gaspillage. Pasteur toza na kati église o nzambe vraiment nzambe alimbisa toza na église pasteur nzambe alimbisa toza na église nzambe pasteur boye nakokoka te pardon toza na kati ya etonga na nzambe tala cher place ezali pasteur Pasteur pardon bono okoka te. Ah, papa nga amoni na kei ya tomonana pasteur hein? Oza sembe ma sœur tika eza nazozwa baprophetie na nzela ya loboko na nga ndenge esimbi yo nzambe atalisi nga eloko moko mobali nazwaka mbongo ebele me oyo alakisaka ezalaka moke omoni mandefo oza na bitida okata non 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 mama clara est ce que likambo nayebi yo nakosi ah, pasteur bon okosi te azalaki kopesa nga mais ces dernier temps nako remarke ke mokolo wana mbongo azwaki apesi nga ndambo ya moto ya mosala na bango aye alobi ke ayebeta lisolo mama tosali cope moko boye na papa eh, eh, boye na ye abeteli nga lisolo nde nako remarke ke mbongo yango apesi nga alakisi nga ma nyonso oh jésus tika nazobenda prophetie na mandefu tombola mwanga moke zala concentré tika zala concentré tika nazobenda prophetie na mandefu nalobi mama clara yango oyo prophetie ye oyo shida mama clara nalobi eh, mobali na yo n'est-ce pas changer heure ozonga na ndako mikolo azwa ya retard nakosi oui mokwana ozongaki butu chez naobenda profit nazobenda prophetie na mandefu s'il te plaît naobenda prophetie na mandefu ah, nga na okota bayebi ke nazoyamba bato moto akota aza te oh ma sœur clara mandefu ma sœur te ma sœur parce que professeur ozoloba eza ya solo mais boye vraiment mais mama nalobi ye nga moto nandimi na ngai olengisaka makasi quel courant pasteur te pasteur boye te non ah, pasteur boye te te bandimi bongo kokuta pasteur bandimi bongo pasteur boye te aye kokuta te toza na kati église pasteur pasteur vraiment pardon Donc gaspillage. Pasteur toza na kati église o nzambe vraiment nzambe alimbisa toza na église pasteur nzambe alimbisa toza na église nzambe pasteur boye nakokoka te pardon toza na kati ya etonga na nzambe tala cher place ezali pasteur pasteur pardon boye nakokoka te Papa nga amoni na kei ya tomonana. Hey les gars, je suis déjà en route. Soda abangaka etumba te, eya na moi mpe na butu nazali na na kaza. Nalingaki piro asuccédé nga mais nazotinda yake nosala cours ya théologie parce que on ne sait jamais lelo soki otali bien baeglise nyonso ekomotikala kaka na bana peuple congolais azo comprendre eloko wana te ah, biso tosala nini donc peuple congolais azalaka kidiba na makambo nyonso le moment tolia ye nde yango toza na choix te ma 100 dollar yango mbongo na ngai nazobimisa na motoki na ngai botanga classe Mais 100 dollars, pour ngai na non ezalaki 300 300 si nayebisi yo nakobakisa nsima na faire voyager nano pierrot avoyage akende hmm? bobunda boza mikolo nga susanga eza botanga classe oza na règle late nakatelo mondelu ya vie na yo mpo omona mpenza ke oza na droit ya erreur te na bambongo ngai nazopesa yo tala ndenge nazopesa na mpasi mibali te naboyi te bozwa mibali mpo fo bobala mais d'abord classe oza koassume baresponsabilité na yo ndenge oprometaki alors biso tokoki koabuse te mbongo tozozwa eza mpo tosala yango baventure te eza mpona bafrais académique et c'est vrai que tozofuta mpe mais mwa babilo mosuka ya mike mike omoi nde bovandi omoi nde bovandi oyo eza bacommunion direct ya sorcellerie nga nazoloba azokontinue ntango mambo azosala yo ozo koloka na misu na nga baki studio na epai na nga esimba te. Nga aza wande de moni mbongo bandela kopesa mosusu na yesu na botoli bandela kopesa mosusu atema atema kende. Telema okende. Naloba no ndeni telema okende. Oba basi bakozala mababe ti na niveau vraiment ko eza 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 bien te. Obi bomona yango eza bien mambo kitudi wana. Eh bien te. Yo kobala na noko na yo te, kobala na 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 mondeko na yo te. Yo faut koluka famille mosusu, noko na ndenge aya na famille na yo luka famille mosusu. Comment nyonso mbayaka epa noko na yo, heure nyonso te osengaka mbongo. Ntango osengaka mbongo na otantaka ye na nini? Olingaka aloba no nini mpo azwa mbongo na facilement apesaka yo? Otantaka ye na nini? Yebisa nga. Oh. Biso wana eza boye toso bannir yango deja na ba prière. Obabanga mwana ezalaka su te, azoki namona lisumu te ndeti omoni toza boye akuna ah, tozoloba te yango ekomi na suka tosa normal nakata mbongo mbongo nabangaka epwani nakobeta likofi ya libele. Na takaza esepelisa kabananga okusha. Boni nzambe pambola masolo ekoleka awa pambola moma oyo oyebaki ngai na kokutana na ndeko na ngai mai tokoloba ata moko te esimba te nyonso esimba na nkombo na yesu kristo amen amen oye na rendez-vous mais ma sœur kotala oyo nzambe azolakisa nga ebele eh. nzambe alobi na nga oza na molimo ya tala ngai nzambe azoyebisa ngo oza na molimo ya mami wata mais kobanga te okutani vraiment na homme de dieu oyo demo abangaka naosala délivrance telema na kiti esika ozali natelema kiti eh, telema wana telema doucement kolekisa kiti te leka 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 na kati ntango tosambeli awa tolobi molimo ya koboya eloko ezala te eloko nyonso esali esimba vanda eh, vanda na lokolo vanda kasi boye nano mami wata mabe boye te nga nazosala delivrance molimo ya mami wata ebimaka mingi soki otangi bible na eli omona milimo mabe mosusu ebimaka elize efale alalela motu osekwisa ye kanganga makasi kanganga makasi nabenga na molimo wana kolongola dutu kanganga makasi simba ngai kanga kanganga makasi te pastor ya sous prière te lobaka tosolaka mbala moso olingi boye te osolisanga nga mpe na motu parfois mpe nga mpe nalela na ngai soki okenda mbamba boye kasi ocomprendre nakompa mpe na biso bazambe bono bien pasanga nde na bongo na opela Délivrance nga nazosala oh comment ko déconcerter bato boye c'est quoi benga se wana mosusu eh, c'est bon kende yanga na se wana mosusu c'est quoi Nalingi camarade no ayeba te. Camarade no wana ayeba te. Nzambe soki apamboli alingaka nanu bato bayeba te. Moni te ntango Yesu anda kobikisa bato wana bana bango nini? Kende me koloba na motu te. Soki oza na camarade na nga. Non. Bongo tinda ayeba te poil. Nga mobali na nga chéri na ngai ma ndenge aza boye camarade na ngai ayebi te. Ah, te. Wana omosala mabe te. Kozala na vitesse te. C'est mon ami à moi, je l'aime bien. Il faut qu'ayeba ke nga no tovivaka nga no tosalaka nyonso. Naboyi te mais pas le moment sikoyo te zela nano molimo ya nzambe ntango ekolinga eyi moto nyonso ayeba ase moment nano oyebisi ye parce que ambiance oyo tosaka biso mibale vraiment faut ye moto ayebaka te eza ma pasteur non camarade na ye ayeba te chéri sikoyo ngo nde naza camarade na nga so nazongi. Ayeba te. Ah. Ayeba te mais mwana ba pont yo komisa nga. Chaboye. Chaboye zela. Nga na simba. Kolakisa nga te nga mona yebi bisika nini nasimbaka ozala fragile te. Moni oza moni yo boma nga boye boye kama. Je t'aime bébé. Nzambe na ngai. Mobali na nga boma nga nakoka te. Moni mambo osala nga ifokama na nga yeba po je t'aime. Eh, mobali nzambe otianga wapi yo? Omoni yo omoni mambo osala nga kasi te yoka yoka te omoni nakomi ya na point nakoka te mbamo kaka chéri oyebi kaka. Pasteur, excuse. Oh, bombese. Alungu oza mwa mabe. Yali musu oyeki big. Lati ya nini? Okotala lati nini? Oh, Serge Kende, okende nzela moko. Bengela na Serge Chanel. Serge Chanel abimi? Asa azongi? Banani baza wana? Bon, natikali nga moko nakotisaka ba Ah, kende c'est bon, kende. Otikali yo moko pourquoi? Yo fallait kobima okende. Otikali na nini? Hein? Oh, frère. Boni molunge boye ko? C'est quoi? Esepelisa. Dadi ndika na bande koloba en tout cas papa asololaka mpe na bana na ye, bana mpe basololaka na papa na bango. Bon, c'est pas vraiment mabe hein, ndenge okanisaki vraiment molimo mosantu. Oh, pasteur Elko oyebi na nga. Oh, pasteur Elko, non, naza na masolo na pasteur Modero. Naza na pasteur Modero. Bacomplice. Nasekaka bino hein. Moko na moko motema na eza conscient esika nini na lokota ye mpo lelo totonga eglise etelema boye, mpo lelo totonga eglise oyo etelema. Bapartenaire nga moko naya na bango, naya na Nana Takaza, naye na Alpha Bokole, naye na Etiki Mbukusu, naye na Major Bisadidi, naye na Edo Kaungu. Boya ta na mutu te, bokoma kobengana ondire boyebanaki. Silisa. Pasteur, nga nazoyebisa yo makambo ya bandimi te, nazoyebisa yo ndenge litonga ya Nzambe ndenge ezokende. Basali ya Nzambe bazokende na libungi. Ndenge makomi ekomi na Apocalypse, tozokende na mikolo ya suka. Eza mabe te bato soki baye mpo babongola motema, eza malamu. Soki bapesi offrande to dime, eza biblique. Soki bapesi action de grâce, mais pasteur, délivrance vraiment na kati ya flat, pasteur, nayebi te vraiment. Donc oyo nalobi kaka eza conseil te. Eh! Lelo lelo Bombez alingi ateya ngai. Pasteur. Frère, nazwa na kombo ya Bombarda. Na nganda. Epai ya payan. Nazwi yo ozomela 4 boules. Bazobengo commandant Zabara. Bombez lelo lingo te ngam nalobi ngai bino nakolongola Bombarda, nakolongola commandant Zabara. Nazwi kaka na babe na yo Bombarda, commandant Zabara, napesi yo kombo ya Bombez. Lelo yo te yanga mpo na cravate kekele. Ah mais non Bombez. Yebi Bible Bombez. Yebi Bible. Yebi Paul, Saoul. Oh comment Paul yebi. C'est un tueur. Hein? Abomi bato, abomi bato ti abongwani. Même mananga. Yo na obongwani te. Ozwaki nga na Toyebani. Olingi misala Paul. Te Saulo, yo Saulu ti. Saulu. Ah. Nabengi yango. Tokoneta. Nana Takaza Esepelisa. Oka. Nana Soda abanga.